Merci beaucoup. Donc oloba nini? Naloba nini? Olie boluka basolution bavie na bino. Bino oyebi bato maboki bango lokola bapele. Bapele babotaka te, me balukaka baproblème. Olie bosala badiscussion, bokomi na bagrande fille, boluka bobota, botika badelire wana ko boluka bobota. Nzambe asunga bino, apesa bino bana, botika badelire oyo e nango na sens te. Miduele ngai so naza madame, naosala mosala te, naotina nde bato basalelanga mosala. Seke madame aza na ye te, botika baranki na pamba oyo ya mabe. Odile namonaki mpo toloba verité, tobanga motu te. Kabengisa Sila, Sila aboyaki koya. Comprendre dile na te na paramètre ke abiki, ah, Sila mpe ntongo fongoki eloko biso mpe tosouteneki ndenge na tour nanga boye. Oyebi bato babokeli banyama na ba 12 na bango wana, eloko baweleli yango wana. Nazokosa bino te, ti bomoni makambo nyonso ebimi sujet, eloko baweleli yango wana. Soki tembe bakoma balobaki oyo ozokosa. Sikoyo babi Ursule mpe kuna, ntango kosila azwaki batrophée na Ursule, abaki bamanzanza ezanga ntina wana. Sikoyo manzanza ezanga ntina, Ursule na Peshanga baza bacamarade. Ursule na Sila. Likolo kuta nde okama bazala mwasi na mobali. Oh, mais oui, tozala Kinshasa te, toza Kinshasa, tongo oyoka bekwango bazalaka ntongo bazalaki kirishop na ba madame nani. Miracle. Miracle kuna na Paris. Na Ye ba te nanolinga Domase. Miracle. Eh, Na ba te mama bima bongo entre nous na ndenge mabe te, bazalaka boye bameilleur keneki meilleur wana bando bake oyo babima bango mibale. Sikoyo na kompana te mpo ki meilleur wana ekabwana, eza problème nini? Yaboyana. Bakabona sikoyo mpe na ndenge mabe, koma jete oyo akei kuna, oyo ake azongisi, ezaka problème nini? Bawelela nini? Bato maboki. Sila chrétien Ursule te, est-ce que Sila kuta alobaka? Nabi nene ya toke mpe toke anta mpe nu kokota mpe Sila mpe 100, tozala katika, Te, tozala nga pene nakotela- tovanda mpe na bango te. Nga nakotela, naloba oyo to biso so tomona. Tozalaka Po ndeti boye, ntango mama esi so na Instagram. Seke basepeli nango te. En tout cas soki akomai bongo, seke ya mabe. Soki peshanga mupeshe, soki okomaki mpe bongo na Instagram, no, eza mabe, parce que Sila aza motu na yo. Bobandi banda na pasi ti bozalaka na mijole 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 mijole. Nzambe akosunga, bokoma bamadame na bandenge na bino. Nayebi te so batangisa bato na baekole nini. Lelo bokoma na baproblème mpona nini? Eh? Bokoma lokola bapede, babotaka te, babotaka kaka baproblème. Ya likambo nini yango bino bato maboki bokoma boye? Eh? Tala, nalobi ya communiqué, bato maboki boyokanga mponga naza charge makambo na bino. Soki omoni obengi motu na site no aboni koya créer bato na yo, bakingasani, babibwa, baselembao, tala bafe kitoko baza. Bino nde lekesa créé bino Ingrid Bindanda. Eh, nga na oboya leke so abengi nga to osema makambo na oyo ayaka. Po bato théâtre baboye. Bakoboye te, bayaki, tozali na baya Gabi, tozalaki na bawa bajeune te, balelo baprincesse banani. Ah, na bien, na bien. Ah, ah, ata yo moko oyepesa, bopesa nene yako. Eh, bopesa nene biloko mosusu ngo ozotengela nga bamijwele, ozolinga otengisa nga bato mosusu. Oyebi te nga na baboki naleki bafie ebele na kitoko kuna, mpe naleki bango na kolata. Ah, nene, tika ko toyeba makambo bana bato baza likolo, bato bateatre to bato bagagi te, baboki te. Tika no biloko ko nene oyo mpe kanda air oyo oponi olingaka soki tosala émission, olinga matanga bato badeklare naloba na se. Soki oyoba biloko osalaka ekalaki ya likolo, oyoba totengela bakoma bato wana na ndeni. Nga na otanga basila mpo baza bato ya likolo, tongo na bato ya teatre bapesanga nga na bato ya teatre, nga na bato maboki na bagagi te. Oyebisanga ata yo moko vraiment osisanga na peti koloba. Te. Nangaloba nao nini yango? Tolobi boye. Ah. Balia bitabe nakoka te ne eloko akola te ebomaka. Eh, te baloba nde na maki te. Nakoka mpe ekoboma se place bala bakenga alekisi yo keri. Te elobi mama bango te, nga na nalia bakoka na bamingi mbala ebele. Oui, bonjour. Eh, esimbaka te. Nalobi boye, Carmen, kaka mpe ya bino ndeti boye, ntango bato ya théâtre baboyi leke po baboya. Baboye bango nyonso te, aboni bamama shaka, tozali bamama shaka. Nalobi e dozo ayaki lelo kaleke, tozala mabe, dozo ya kitoko, dozo ya mabe. Princesse. Nani? La Diane. princesse, la princesse. Ah, botika mwana bato avanda ko, botika ye Oh, vanda. camarade ya princesse. Botika ye vanda nyala dona. Te fi ya classe. Wana fi ya classe. Oyo mokie. Na maboke kuna bata classe bazalaka luva na lak mero na itaga nde bata classe nene mpo nungo vansa monanga nini te, bata classe wana esi nini? Tika princesse avanda na Ndeti kimia ko. Princesse. Te. Oyo moko aza mokie boye. Ah, Princesse, princesse, botika ye avanda, repose mpe mwana bato amibimisaka, mikreaka makambo na ye na ndenge na ye. Basuki na ye maloka mpe babi bamoke na ye ndenge asalaka bamakambo na ye. Telema nakenda na bango trop katro, namoni ke bazokima ya mo katro, bakomi oya Turquie. Siko nani mosu olingi oloba? Oyo mosu ya mokie oyo baza mingi na princesse oyo bayaka ye moto amisa basecret princesse. Kasi nabila dona te. Oyo nde na babebana na dona, eh, princesse babebana na dona. Oyo abimi. Ke yango la dona mpe akenda soma motuka ntango amoni princesse mpe ya motuka la dona, la dona baza Asomba mingi. motuka combien? Bo bamituka mo batema bango 2000 dollars. Ka 1500. Oh, yo mona bamituka, yo mona bamituka na bango. Babi oyo eza nini? Na nini? Oza jalouse. Na nani? Nazoloba mabe te. Onalobi mabe te naofinga te. Baza bapire. Dina na. Nayebi nde dina nango mpe te nakobaloba makambo nini opesi ndenge nini. Sikoyo kobeba eloko nini esala ke Ursule na Sila nde bazalaka toyeba ke omoni Ursule awa. Kasi eloko yango nazopose question nani ati lelo ngelekela nga nde Ursule bakabwana na Sila. Po partout onozala okende omona Sila na Peshanga. Omona Peshanga na Sila sikoyo nde bakabwana na comprendre na nga te ezalaka nini esala bango bakabwana. Ti lelo nayeba na nga te so bino mpe boyebi boyebi explike mpe ata ngai nayeba nga ti lelo oyebi elekela nga komona ke osila na Peshanga na Sila basololaka te osila sila mosusu miracle na nani basololaka te pourtant bazalaki boye ba meilleur. Miracle déjà na Ursule Ursule ayeba na bato ebele na ndenge asolo abeba bato ebele mpe na domaze domaze oyo eza na ye depuis kala domaze ya mama mobali te mobali kisongisongi domaze nde nayebi eza ya mobali te mama kisongisongi domaze oyo bakenda ye akenda poto abala domaze wa poto ye mpe nalinga mpe domaze en tout cas basengaka na mpe nalingaka domaze makasi domaze basololaka bien baye basololaka bien basololaka so osola bien c'est bon eza problème te ngai na to ozalaka na ekiri moto liboso na nzolinga ezala miracle deuxième pour moi mpona kokosala ngai te naza nanga hypocrite te ezalaka sila e pardon peshanga entre nous na nde mabeta mpe sila sila sikoyo tondo okutani biso okutani mwana kasi gentil mais tokangi ne mpe photo tokanga ne mpe photo bobenga wa tokanga ne mpe photo naye bajour mwa suka ayaka na nyongwe na biloko efungama na nyango na nyango te pardon na wanga ta eloko wana immeuble na kitoko na sika boye wanga taka na coin wana azala likolo na restaurant wana mpe tosolo tokangi photo kotala nde azalaka gentil mais bato maboki na ndenge mabe te entre nous botika kosala makambo bosala mosala botika barancune oyo moto na moto ana nombre ya mibali na ye moto na moto ana nombre soki ya mituka bozalaka nango moto na moto ana nombre babudget soki mpe azala nango bozomibenga bamadame bamadame basala makambo bino bosalaka te ese signification madame bato ebele bayebaka bamadame vraiment oyo esala mokoza bamadame te malokwa bamijwele emalokwa bamijwele siko bato bazoboma bino eza bato oyo boza na bango en entourage baza na baye balobi koto balobi koto balobi koto oyo balobi koto ebeleli koto oyo ozala mikolo boconcentre na mosala bino ngai naloba kutu ya ngai mpo na ngai asalaki bino na ngai na créer bato na ngai mosusu bomona te ete koma bato na bato na ngo foto ba vérité Bellevue mpe asala bato na ye Dina na mpe azala na bato na ye Sila asala bato na ye Peshanga mpe azala na bato na ye nabi ye ozobenga ko tozokata yo te tozokata benga awa benga na numero oyo to soit boke na ina mpasi die na uta boke koluka bato kuna na ina bokoluka bana baza kuna na ina baoluka misala so bamoni ina ekesima te bokende baselembao na baboli kuna basa kitoko mpe bazali baoluka misala mpo boye bondoso na noka baproblème mpo bato nyonso ayoki bakoma na bachaine na nzinzi aa na chaîne na mpuku aa na chaîne na mpese aa na chaîne yebisanga siko na mpuku na nzinzi so baza bazotourne siko yebisanga so nzinzi mpe aza na tournage par exemple abengi kinga kinga na mpe aza tournage ya mpese siko bosala ndeni bwanoka kobeba na aire nyonso bwana noka kobeba soki bocree bato na bino bato maboki bolembisanga moto ezosanga mpasi bokomi kolembisanga nango bozanga na moboloba na bino nabi ok mama soa makambo te tosolo tokotaka na eloko mbango et puis tosite na biso déjà quand même odia na émission oyo tosalaki dimanche bamenace nozwi pa nabi boye nene omeki nga mabe nene okangi nga nde na moto numero wana ezalaki nde ya Carmen oyo natiaki dimanche yo vie oyo obengaki nga ozobenga na numero moko boye ya Kinshasa so oza na poto oza na nayebi biso te ye te ezalaki ye te aza camarade nde na omona nayebisaki yo vie soki oza mobali oreglaka obimisa sperme mapembe benganga va na numero na yo ya WhatsApp koma vraiment ke ngai na ofinga yo yo mana oza lokasi soki obengi ngo oyebisi nga ke dans 5 mois bakopublier yo ngai mpe Carmen atiki mpe opublier bozwi nabie bino omona poto moto aza motaka na nga aza ngai naza na mitaka na bino me mibala poto naza ngo na telefone na nga me nakoki kosambisa motu te nakoki onure vie ya motu te nabomba kongo mposo mwasa motu mwasa motu wana awangani ke mobali nanga sepa kolinga Carmen nalakisa na bi oyo nani mobali no te yo vie no obenge nga mpo na menace okasanga na obango kabanga menace te nga banga grand prêtre Jésus na respectaka balwa leta moto mokili kola ngo na moto obanga kuna aza te mpo moto akobangisa nga aza te peme eza te oyo oza nani yo oza baka son yo oza baka son leader ya lion ya vie na nga lion monstre ya coopération vie na ngai nasolaka kitoko te nde nazoloba na opesa exemple ngai na poto naza motaka na ngai aza te napesaka bino devoir depuis kala moto ana motaka na ngai abimisa eza te abimisa te ozo ya koko ya koka ata obimisi na na libela chirurgie na na voisin chirurgie likolo yango siko. Likolo yango okoteka nde nga mijuele na mijuele ebele basambusa bango nde baza boye bazobai te bavanda te siko oteka motu mo boye ome bato nde bakenda kosala chirurgie nga siko nana makambo ya bongo nyonso da basalanga chirurgie epa nzambe o ta nzambe o ta nzambe merci ta nzambe nzambe ta nzambe merci ndongo okelanga bato ebele bakokende biso bambongo na bango mposa bango chirurgie ta nzambe nga dosanga bachirurgie makambo yango nyonso ekendaka toujours wow ekendaka toujours yo sikoyo kasi ozobenga nga bongo na bamenace wana nga na obanga yo yo vie oyo benga nga na numero normal yo na ndimaka eza yo omoni nga nde naza bona mafinga motu te naloba na bato verité sikoyo yo so oze mude na ofinga yo na bana bakotuna okokota koma oya liboma oyesanga dans 5 mois oza zoba boso olingi osala moto mabe oprevenir ye dans 5 mois koprevenir nga te sala likambo ngo mbala moko o oh, nga napesaka bino devant moto aza na motakala nga abimisa ngo aza na ye te ata boyeli nga na bafaçon tu bozwa nga te oboti koya kinshasa nalinga mibala baza na basi na bango kuna bino bakomisaki babute elekisa babanga bino baloba te oya publie mama na ye na leki na ye baloba na ye te bobanga bino fongola mbanga ya kobenga nga o oh. otala oh, vie oyo nzambe yo fala obenga nga nde na numero normal nga naza na facebook moko naza na numero mpe moko omona bato ebele babengaka kaka na numero wana bato ebele bakomela nga kaka na facebook na nga wana ka carmen odia mpo moke nabangaka mutu te nabangaka grand prêtre jésus na respectaka balwa leta mutu nakobanga yo te likolo nga mokamata ata mozwa eza ntango loba juste la vérité oa liboma yo kebe yango mena sangasanga zela komona mutakala mutakala nde nini mutakala na olingo publie nga so opesa nga nde bato opesa nga kopita ota nzoto yango nango boye chirurgie na chirurgie da na botama nango soko likolo yango opesa nga nde mitaba ta bato soko mijuele oyo olingo osalisa nga wana osesa nga yango te opesa ba biloko na bino wana baje omoni baje wana bosesa yango bato na bino wana conseil nini okopesa na sila bisalu sila entre nous yo oza sere na ngai beaucoup de respect oza yaya mokolo ya kala biso to tobotami toye tokuti yo beaucoup de omesila eza mokolo bosila eza mwana moke non te te oza na ndenge ya blague te beaucoup de respect sila eza mwana moke ah! nani gilisi yaka gilisi yaka sila koza na 34 ans akosi ebele 35 ans eh! Non, 34 c'est peu sila eh! te ah nene na okota émission no sila 34 ans ebele 35 ah gilisi yo isongo nene te ah nene boni boye ko oh sila biso moto afa ko bota o nga mona naza naza mokolo na yo osila boni boye boni boye ko oh sala na nga sila ah, sila ala bakarate na ndambo yebi yango te oh. gili gili sila na combien ana mokolo ya peshanga peshanga aza mwana 82 sila aza mokolo ya peshanga peshanga c'est 38 39 ans sila aza mokolo ya peshanga ozondima te mituna bato tu ya peshanga anniversaire na ote kokokisa 40 ans 40 sikoyo ondimi ke sila aleki 80 année 41 ans sikoyo sila mais sila aza mokola peshanga toyebi yango te mama ye mama ye mpe ete mpe ya 2 ans 3 ans te mama ye mama ye yo nde ozala kokopesa ke bino ye masila ero lisu manganga ye nde aza sikoyo mokolo aza peshanga esila Virginie, so aza mokolo asila te bakoza ba age moko wana ya mokolo oh, te Virginie aza mokolo ko bakoza nde mona basila Virginie batemi na basila boye baza boye tane sosa deya kona kobenga nga te po osema mna solo ba oseka omona nga kaka lokola moto ya liboma boni boye ko nene ya soko toloba makambo ya solo nene azoseka nani na otika omesila nana nana Virginie baza boye bo Virginie omoni moto ya lelo Eh? Babe osila botama na madilu. Ah. Te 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 wa lokuta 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 lokuta. Lokuta. 50 te aza moto akala nene. Oh. Oh ye solo. Oh, ye na Virginie baza bo, ya Virginie baza bo. 45 ans. Siko mon. Kana nzoto kitoko. Ah, siko. Tanga o ka nzoto leka sila la mama sila. Ah. Oh. Sila 45 ans. Nene boni boye ko, boni buzoba boye ko, boni. Mais nga soki na sila nga mama sila. Toza kutu boye ozo mema kwa yana nga menga naza yana mosika tika nga nafana boye nene ya nano mokolo mosika sikoyo misanga ba jemo boye ozatala sansi oyo soki esila aza mokolo mozotya tembe sila 48 ans seke mpe dina na 48 te nanga nayebi ye te ozondimisanga dina nanga nayebi na ngai te tula anse bozolo mama basala papi bo dina na dina na nani oyo babi na belgi mpe moko te belle vie waku nayebi ah. donc Bellevue bakosa ba 30 na ndako. Te 40 te te. Oui. Bellevue akomi ya Bellevue nayebi. Akomi nde 40. Te ya Bellevue nayebi. Omoni Bellevue. Bellevue azalaka mwasi ya oncle, azalaka mwasi. Mwasi ya oncle ya fille moko ya YouTube. Fille wana otanga na kombo te. Ayeba Bellevue banda lokola na asa Bambiaka mpe baza na Bellevue okokela 50 ans. Bellevue 50. Te! Nanga tonton wana. Makambo wana wana. nde naboyi naboyi nene Bellevue 49 50. Ya Bellevue Nakosila. Mpona mwana Bellevue mokolo asila mobali Nabo. abalaka etanga mo agent fille. Kala. Nene aboni boye ekosi Bellevue 50 te. 49. Mama ye te 49 te sila azanga mokolo ya Bellevue. Okosi. Mama ye Te ya Bellevue Giliti yaka te Giliti. Ya sikoyo nyonso vérité. Fifi siwa oyo camarade na nga. Eh. Oncle na ye. Eh. Oncle na ye namoni ye na matanga ba Fifi. Sila 43. Namoni ye na matanga ba Fifi ye moto abalaka apredotaka Bellevue. Fifi abi ya mwa moke avant mama ba Fifi akufa. Eh. Bellevue tantine tantine Be- comment ezala nani Belinda. Eh. Po Fifi abengaka ye tantine Belinda. Eh. Donc mukala yaya. Eh, mais mokolo asila ndenge te. Abosi ya ndenge mokolo bazatata nyonso. Mais soki batata ntango lokuta babetela na concert bapesa bino te bobunda nde. Sila aza mokolo. Te me Bellevue mpe mokolo. Te Bellevue mpe ngai ya Bellevue nayebi. Te sila fila na kotala. Mais na YouTube tozo- sila na kotala. Bellevue. Na YouTube Sila. tozo koma- Nakobanga Bellevue te bazoloba ba vérité komona sila. Komona Bellevue sila aza mokolo ya Bellevue. Yo yango te ke sila aza mokolo ya Bellevue. Yo yango te ke sila aza mokolo ya Bellevue. Yo lingo te ke sila Bellevue akeza mokolo ya sila ne. Sila ba série ba yala biso na kala lomona ba clip ya kala lomona bon. Mais oui, sila kokenda balipa si. Oh, nani akofi? Osila aza mokolo, osila tokobenga mpe maasila. Tati sila. Yo mona chanson na yo. Oh, boni boye koma mia to ba ba age nyonso mpe nona combien boye tika bafanda Te ngai na mwana na 90 te. Te ngai kita age te na mwana 90 te. Ya ata oza mwana nona te. Ata série 8 nga sikoyo nasaka mokolo na yo tokei. Nani nani suku kuna kuna bozoseka kuna. Sila 28 ans. Aboni boye ko boni buzoba boye ko sila 28 ans. Bellevue aza leki. Bellevue aza leki ngono oyebi so Bellevue aza leki sila aza mokolo. Oh, yeah. Bellevue senga te aboni boye ko. Eza bato baobenga mpe likambo yango. Olembi eh? Allô? Oui, bonjour. Bonjour papa. Boni. Bien. Nalanda ngo makasi. Nasala video nasala video te. Naza en direct. Eh. Babi Bellevue mama Sila. Oh. Sila aza mokolo. Babi Bellevue abota. Eh. Tika banzoto mosusu ebingi kopa biso ebingi kopa biso na age nini 80 ans mais so omoni. Meme na ye Guy wa mokonzi ya Gano Bejino bongo bayebi ke Sila aza mokolo ya Bellevue. Bellevue aza mokolo ya Sila. Joël na Turquie kuna babi nzamba bilamba oyo baza na leke tu ayebi ke Sila aza mokolo ya Bellevue. Mjua nene ya 43 ans. Eh, nga no 43 ans te bon nene ya 43 ans. Nabi, eh. Ata bina ya mabe te. Te donc Sila aza mokolo ya Bellevue. Boni boye ko boni buzoba boye ko nene ya. Allô? Allô? Oui, allô. Bonjour, madame. Nga nabengaki liboso nazongi susu. Okamata babiso bino mibale. Nga loba par rapport à âge ya Sila na Bellevue. Même soki Sila aza mokolo ya Bellevue, ekoza ya ba 1 an. Bellevue otala makolo na ye, amona moke te. Bato mikolo bayeba bango na makolo. Bellevue boka nde baboti te. Omoni soki mwasi azobota azobota makila, yango yango ekolisaka biso. Mwasi soki aboti te. makasi. Oui, ba omoni ngai nga na na 26 ans nga na na 26 ans mais na na mwana so otie nga na bana mosusu ya 20 ans na bimi leki Toteka ata ngai oyo. otie nga na bana mosusu ya 20 ans eh otie nga na bana mosusu ya 20 ans na bimi leki bana 20 ans mais nga na bota na na mwana na na nzoto moko boso pesaka biso eleka crème. Ah bon akasia oyebi mama ya biso kotanga mama ya biso moni komi na akasia ne akasia komona solo na mpo nga na oyeba mpe nene ya nayebi age na yo ma mère est amie ya ta mère ma Lucie oui mama nga koni mama Lucie allo eh nanda koloba soki aza mokolo ya Bellevue aza mokolo te me ngai nayebi ke Bellevue ya mokolo eh Bellevue Oui, aza 34. Bellevue Te- aza mokolo même même elongi efundaka même omoni bisika tobengaka soki bamekoso soki bamekoso bakota bakingolikoli aza makolo botala bien esi ekoli amona moke te baa bapepre na basila mpo nde baboti te yango ozomona bagarde banzoto wana eza bongo baa bamikolo baa bana mike te. Bellevue aza na 30 ans te, aza ba 40 ans et quelque, sila mpe ba 40 et quelque. Merci. Ok. Mama na ngai Sultan Sultan Delgado na États-Unis kuna papa solution na nga ntongo Sultan na États-Unis papa solution ayebi ke Sila aza mokolo ya Bellevue. Bon, sikoyo babi mimika bongo. Nga na omeka te. Natangaka mais heure oyo da asimbi nzete. Mais lelo mpe banzete ekoma bien mais te biso bato ya minene. Te. Erevesaka. Tunanga nini? Omoni sila poni tobaka esila aza mokolo. Allo? Oba mibali bakoti ya. Toi tu photo papa. Allo? Allo? Oui maman. Toyoka yo. Bonjour Loba. Voilà. Oui. Oui. Voilà, je voulais te dire ceci. Sila aza mukolo ya Belgique. Nalobi boye, moi je suis pour vérité. Sila aza mukolo ya Belgique. Tango Sila azosala théâtre, Belgique wana banda obeta banene ayoka Sila aza mokolo aza mwana moke te Belvi malgré bozolo bato bakolo na ye sema mais Belvi aza mwana moke a mokolo te soki aza na mbula soki ebele Belvi aza na mbula atuti na 79 78 aleki yango te ça c'est sincère ntango ntango sila aosala azosala ata ba lipati lipati aza mokolo ya sila lipati aza mokolo ya sila peut-être ya ba 3 4 ozomona donc soki soki sila aza mokolo ya soki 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 belvi aa mokolo ya sila seke belvi mpe aza mokolo ya pauvre visa visa soki visa seke belvi mpe aza mokolo ya pauvre visa parce que sila aza mokolo ya visa j'aime beaucoup sila j'aime beaucoup sila sila mais je te dis vrai sila aza mokolo merci beaucoup natikeli. Mama nzambe na ngai Hélène sia mama na ma Christine ah ozomona mama na ngai ko Hélène. Allô, bonjour. Allô. Bonjour Néné, naseki ntango olobi Mimi Kabongo. Ouais. En fait, Mimi Kabongo na tante na ngai. Allô? Oui, oyoka oloba. Mimi Kabe aza mokolo atanga école moko atanga classe moko na atanga classe moko na tante na nga. Wana. Aza bon tante na nga lelo aza na 44 ans. Wa sila. Donc aza baninga Mimi Kabongo. Mimi Kabongo. Te sila te Mimi Kabongo. Oui, batanga classe école moko ku tante na nga oloba na ngai o o azala mwa kasi na biso o na gangi na bia tiko oloba boye. Te Mimi Kabongo ngai nalobi bongo mpo ye moko andimaki abaki azala mokolo ebakata. Ah, eh, po abaki ye aza mokolo ya bakata eh. Aza mokolo mais aza na nzoto nde ya bien. Wana pema. Ouais. Ok, merci ba bisous. Ok, merci. Baninga mosusu babenga. Allô? Allô, oui, bonjour Nene. Bonjour. Ozongi. Ah. Kutu mikolo ya. Nga na bapesa na makambo na. Eh, ya limbisa. Sikoyo bato maboke entre nous na ndenge mabe te bowelela nano esinde na ndenge mpe mabe te bowelela nano bayebi totikala biso dinana ayebani te te na ndenge logique dinana ngai neti ngai mpe nayebi dinana te nzambe aza likolo na mona baparent na ngai te nayebi na ngai dinana te ate atelemi awa bayebisi ngai wana dinana na okamwa mais sila omweke nayebi sila nakanga mpe bafoto na sila O comprendre? Mais dina na yebi te soki toloba makambo tosala makambo. Bon soki mpe sila boye naye koya na pièce no eza problème te. Ese eza kaka problème. Yango nini bato maboke tokopema to tolobaka makambo na bino. Bino bozo bato moda repose mpe bopema na kimia. Agnès, bomo bota bomo olingi bota coiffeuse na ngai yeyo. Wapi Nazo épingler commentaire na ye mpo na bato nyonso bolukaka ye ye wana madame Agnès. Ok, madame Agnès, aidez-moi comment numéro na yo ya téléphone. Eh, bato baya confondre babenga yo heure direct eleka. Bayo obengi pa. Omona nene wa. Siko botana ba j'aime nono ba commentaire no botana ba j'aime. Siko likambo ngo ya dina nango tokende nono basila ngo nono eza na nini nono pa yaya. Nga pe soki moto aboyi na ye eza ngo problème te eza kokala nene abenga quand même tosala émission soki abona nga ese nene ocréer ngo problème. Yango po ba problème na ndenge nini? Po nazo comprendre te mama mama boka ngo pe bazo koma ba madame. C'est ça ba maboki bokoma. Bato tout bokoma ba madame. Bokoma biso toza ba minoko na biso tokoma ndoba makambo biso to ba mama na bino bato maboki. Po ba ba nani? Bowelelaka nini yango nde boza date bino bobimana no bino na bino likolo kosala no bamiosinzo siko po bino bozalaka nini bokotika biso tofanda kimia tofandisa minoko na biso nie Oh, te bolekisi bozalaka mpe bozala nano kisongisongi oyo. akepa dinana atongi sila, oyo akepa sila atongi dinana. Kisongisongi na kisongisongi ezokeka likolo nango. Mijwela na mijwela bino bato ya maboke. Poni bolingo boso bapotopoto na kati ya bato. Sila sakoma na ye madame Kalao, na kofinga na makambo nyonso. Siko bakoma luka basala lokola mwa eh polemique sila na Bellevue. Te sila na Bellevue esimba te. Bellevue, Bellevue omoni yo ndenge osana, yo ndenge osana obi na mona tete moto malamu lokwa yo asati loko nde mona Laetitia mwana. Moto mala okipaka makambo te Bellevue na ye nazo beno matoi mikolo tu Bellevue fongola matoi. Bellevue bato bazoya pembeni balingi yo te ka bango bakenda kotonga yo. Bellevue yo bima na ndenge no moko na kolela. Na kolela lo Nzambe ya sungi yo lelo tando koma Bellevue oza pe moto ya malamu opesi pe passe par rapport ba ndeko na baninga na yo na bandeko no lelo bango pe bakoma bien. Kolanda makambo wana te. Bellevue efanda na yo nanu na Liza na yo nde bovandaka fio ya mabele asali ke mabele ezala bato ya minene bazala mabele bien abongisa yango arrangeaka yango. Mais oui, na camarade no na kataka na bata théâtre ko na camarade no kata so ata monesi na préféré ovanda. Oh, boni boye bokota songo songo na na Bellevue. Bellevue kuta alobaka te. Likolo ngo Bellevue depuis kala alobaka te. Misu ko ya kolela mai misu ekitaka boye, même soki ekitaka boye lokwa drapeau. Oh, bino bato baboko bokoma manene ngo ma ba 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 alobaka. Nde toza bato tokopesa minoko na biso nde totala masolo na bino. Po ba ba nani? Oh, mijole na mijole kuna. Oh, bofandisa bato to kimia ko. Oh, bo toza bato oyo tosala analyse makambo ya malamu. Otondo bana ko tosala analyse na bino bato maboke. Bato bobimanaka bino na bino wana. Bato bobetanaka ba musinzo. Oboni baje boye ko yaya. Oh, ya boni baje. Mutu na mutu kasa makambo na ba site na ye. Soki omoni ke koma ba problème, mutu na mutu asala ba site na ye, mutu na mutu acree pe bato na ye. Bakende wana ndenge mabe te. Bato bosala ba kimbaseke kuna ba selemba ba fifa kitoko ba banlieue kuna. Bokeluka bango yo osala ba ba théâtre. To boketema na ina kuna. Boke kozwa bato batanga na ba ina kuna. Po bakotela makambo na bino. Eza problème nini? Soki omoni moto aboyi na ye esili nango esili nango soki moto susi na komi fier tika na kifier na ye soki dina nango akomi fier pe tika dina na kini bino sikoyo bozolinga nde bodiembe na nsima bato wana te Bellevue alobaka te botika botika ke Bellevue botika pe sila asala mosala na ye moto moto eza epoque jalousie ani ata azwi 1000 trophée mosala na ye soki azwi 1000 trophée parce que sila mpenza osala mosala kitoko na lelo touta kotema likambo ya leketu Tota otema likambo ya leketchu. Totelemela ko bapesa. Ezaka na yini na. Tala ba blague omlo bosalisa bato. Leketchu toyebi kasala mabla makati makasi. Mais bo bo trika bokende bapesa mutu mosusu. Po bapesa bato basala mosala malamu. Olikolo nango boni boye ko bato maboke. Ah. Ngai namoni monano beta maso bato bagangi bato maboke. Tokobeta maso mosusu te. Ya na sens te. Opromi nango olingo osala desordre wana. Oh, problème nini? Problème nini ba mijuele? Likolo nango bino bozokumisa bato na baza na bango bien mijuele na mijuele tokoko bana neti. Eh? Oh, botourne oh. Nalobi eh, eza mpe na bato baza na batourage na bango mpe baza bato mabe. Bino bato boza na batourage na bango eza lokola vie na biso ya Londres na ntango moto akosaki epuis petit na ye. Oyo tokende ndako ya nganga. Eza entourage. Petit moko boye akosi ye, tokende ndako ya nganga. Nani? Kasi petit na ye. Yiyi opeti ne mutu to ayebisi ke oyo na makambo ezosimba nga te peti na propose bakeluka nganga ve kopo bino nga entourage nde ezoboma bino ti ve kopo ye mona moyibi siko likolo yango boza na bato balingi bino te bana bango bavrai te likolo yango yo mafuta oyo depo koti kinga kati ya mafuta ozofungolaka mbanga na ofingaka bato yo basala bateatre oyebi ye pe te ye pa okoti makambo ayebi okekinga kati siko biloko omona kinga kati oni lola bomona kingakati alo bokota kingakati moto akozo kingakati botonga ye ngai nazokaka bakomede botonga bazotonga bata théâtre mpo nazalaka bata théâtre bato maboke na bato ya bagangi oboni boye ko oboni boye oboko obanga bino mpo bozo banani oboni boye ko oboni eko mamba succès te eko tolo mambusa mosala busa mosala te baloba makambo na bino tolefana makambo na bino yo mafuta yo yo mafuta yo yo osala yo mafuta yo osala no théâtre na groupe nini yo osala no osala no théâtre na groupe nini na uta kota émission moko yo ozofinga kaka bata poto wa nga na kofinga omeki nga na nafinga moto te yo mafuta na koexplike yo tuna si oyebi biso te o nga na koexplike yo ota mafuta oyo nani yo mafuta obimela na wapi tika banzoko babunda na bango oyo kota bellevue yo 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 oza camarade ya bellevue yo oyebi bellevue we yo oyebi bellevue oyo olenga bellevue babeve okota kokinga kati Eh? Sikoyo yo makambo tali okota makambo poto pwani. Okota okota bata poto pwani. Oza na mbana poto te. Oza na relation na poto te. Nini yango nene? Ngai yebi ye te. Omona mama basenga na yebi ngai yebi ye te. Ngai te ndoko neti boteli ngai na nanga dina na te. Sikoyo maloba nene ata yo. Mwasa kabila. Oboso oza bozwi sa po. Boso oza na bozwi. Sikoyo asala likambo mabe baloba te. Asekisi la ye azwa na nini na YouTube. te. Yaya, bato toto bazwi bakufaka baotika. Ye nde abi aza na YouTube te. Yebi ye te nene, so nayebaki na ngai naloba te makambo na ye. Eh, ngai eza nango problème te. Ngai na ndimi na yo, naza moto ya matolo mpo na nga na ya bozwi te. Mais sikoyo soki moto ya bozwi aosa théâtre te, aoya na mona internet te, likolo nango seke eloko ezaki midwele na midwele. Kadi yebi ye te yaya. So nayebaki ye nango banene ya nayebi ye. Soki moto azofinga biso ke to basemba, ngai nzimi na nga semba. Mais moto so aza madame, aosa théâtre te entre nous na bona nga. Aya mpe kosala makambo tosala te. Likolo nango namoni na nga te. Siko soki ozoya na moi oyo ozotourne, soki oza no mijuele. Likolo nango. Ya boso omonaka na internet nyonso nokenga na mta mbongo. Nafia pasi koleka. Nga vraiment ko mise sans micro. Sombela nga kabela nga pesa nga na nga ni madame ni Barbara. Fi moko ya pasi na lukaka. Likolo nango siko madame aza te. So madame azalaki na ba théâtre mpe bonga bozala te. Likolo nango siko moto akobanga aza te mpo baloba no vérité. Obokoma komimona mpe boye ndeni ono bato maboki yango. Boma komimona. Oh boni botika bato bafanda moi eza makasi na Kinshasa pardon. Bobenga bobe Dinana azali kolanda Ursule. Bato babi Dinana olanda nde Ursule. Bobenga eh. Numero eza na nzambe na ngai eh, ngai atika na epingle nde makambo ya Agnès awa. Agnès Kofir na epingle su makambo no nde nini oh. Eh, wapi numero yango? Tantine pesa numero na ngai. Numero yango oyo. Mais nene nakoso te. Omoni bato ya maboke baza na kisongisongi. Omoni meme dina na na esila. So mpe baobebana entre nous eza kaka bato mpe baza na bango pembeni. Po eloko mo babebanaki pour te dire la vérité tobanga te. Eza makambo. Okoka nazala kosa mona bato. Makambo na bango nakosa te batata toyebi ke na bango basolo. Dina nabengaki Sila ba jouer na site na ye. Na chaîne na ye afongoli. Sila soki arépondaki aoya. Nani? Nayesaka bino bongo nga tendance na nga eza awa. Onasala mbala tendance nasalela bino mpe susu awa. Nano na voix kutu no kutu te. Dina nabengi Sila, Sila aboyaki koya. On faut toloba mpe vérité. Est-ce que aboyaki to ozalaki occupé? Ah kasi yo occupé bango balobi babi ke aboyi. Oyo bango bango mimona lolendo makambo ebele ebele eke ezongi eke eke bato page ebongi. Bango bato bato ba bijoux bato ba mbongo bato ba nini. Yo nga na tunisi Sila aboyaki. Dieu nous a maquillé moi moi si charisme. Charisme na mobali na nga na mbetu to na ndako so tosolo. Yo solo charisme ya likambo. Nga na yaka pona ki charisme. Nakosala charisme nani? Nga ko mijuele na mijuele mobali aza nga na kosala charisme. Seyaka bafani na biso nde tozoba mpe bazoyoka biso te. Bona ya solo bafani na douceur. O likambo yango mpe nini supele news supele news oyokisaka kana na makambo na wana. Nene alobela bango na kuna na. Ah, mpo bato maboke eloko babebani bato maboke eza ke mpo dina nabengisaki sila ake tourne sila boyi verité yango wana. Deux fois azaka occupé, ça veut dire quoi? Dina na palobi boye ye ntango sila afongolaki site na ye bango mpe basoutenir sila mais komi na tour na ye sila akomi koboya sila be yango tourne so na chaine ya motu moko te. Okomprendre sikoyo Dieu me voit namona baparent na nga te namona baparent na nga te nakokosa te mpo nga nayebi na mpe dina na te wana me makambo naloba bayebi ke nakosi te. Sila te sila te sila kobota orgueil te. Abi akosala na chaine ya mutu te. Naoloba na yo. Réponse bapesaki bango bakoma balikonzi te ba madame. Te sila te oswali mabe na kote dinana siko wana siko dinana la raison te nga kutu nakanisi ke sila azalaki okipe e badinana bainterprete yango mabe. Nene yo oza mutu na nga mpe bato bayebi ke nga aloba te makambo na oloba nzambe aza likolo mona bapaka na kotamata moto na kokufa meme batata te elekela ngo ndenge nga nayebi vérité likambo. Bato babanzi obenga mpe makambo eyindaka. Allô? Allô, bonjour. Oui, oza en direct, maman. Allô, maman. Pardon? Allô, bonjour. Bonjour. Oui, oza en direct. Ok, non, eza na sujet ya Dina na nani na Sila. Ouais. Ok. Nali naloba boye. Yo Dina na wana azoloba mpo na Sila. Est-ce que makambo nyonso bajeto nyonso babwakela na Sila na ba Instagram oyo Sarah abwakaka est-ce que Sila arépondaka? Ozo abengi ye na ye te c'est que Sila aza makambo ebele asala ye Dina na nga nayebaki ye. Nga nayebaka Dina na te. Nga na oyeba Dina na nde mpona Dina na SB nde na yo oyeba Dina na aza madame te. Oyebi nango ta Carmen te soki azalaki madame alingaki koya kosala theatre te lokola aye kosala theatre aza eloko te aza linzanza lipapa okotika sila vaa na ye kamata bisous Carmen Podia Oui. nalela yo makasi kamata bisous Bisous, bébé, mouais. kamata bisous Mouais. aya nde poto atika bato ya poto bavanda bokamata bizu nalingaka bino mingi Merci. Donc, si je comprends bien, Eh. Dinana aboyaki parce que déjà, Dinana, eh, si Sila. aboyaki po Dinana azalaka na pure petit na ye kaka bakutana na théâtre bakoma bandeko. Eh. Sarah Masiala. Ah. Babi Sarah déjà koma kobwakela Sila ba jeton. Mais Sarah aloba te Sarah mafuta. Masiala. Tenga na mafuta soki nini Te mafuta. Sarah azalaka na Dinana. Te Sarah pe na ngai te. Babi sikoyo ye nene ya soso ezo dérange. Ah pardon, sikoyo nakanga soso monoko. Oh. La bafani bosukisa biso motema. Soso azokanga. Siko nene akekanga soso monoko. Yoka siko nene akita na se akekanga soso monoko. Allô? Yabi giti tomona ba. Oui, allô, maman Nénéa. Bonjour. Bonjour. Nalela yo fort. Nga mpe naleli yo fort. Mouah. Nalela yo fort, naluka numéro no, oh numéro no. Eh, numéro na nga. Ah non, enregistrant. Nakomela kaka na privé. Nalingai na participer kaka na émission. Euh, par rapport ya bato baobenga en fait kozala madame to kozala madame te on a rien à foutre de ça bango nyonso biso totala talent na bango bato baloba bayebi ntina na te parce que batala sina bato balanda caleb nga nayebi ntina na j'étais encore trop petite avant kutu nabota na bala ngo azalaki mwana moke na ndotala dinana mais elobi te ke so oyebi motu te nde aza eloko te omoni na vie soki motu arendre autant torendaka bato service ezalaka te question ya sala obala mposo osalanga bolamu mais esalaka mpe biso bien en tant que humain motu moko opesaki ye coup de pouce na tour na yo mpe azongisela yo ocomprendre motu mosusu soki dinana arandaki peut-être sila service mpe eki asengaki ye aya kosala na chaîne na ye sila aboyaki peut-être elingaki exemplaire oyo ezwi te mais du fait que atali ntango soki sb ebandi dinana aza parmi ba grande tête oyo bapesi te sila coup de pouce ntango moninga apesi yo coup de pouce même si ozokipe bon toyebi te façon nini mpe sila alobi parce que eza makambo Arepondelaki ye wa. toyebi te donc ntango toparticipe toya te kofinga to toapara sila topara nani on a rien à foutre de ça bayebi na bango biso te eloko eza kaka te tokotisa kimia parce que la plupart ya bambwi oyo eza biso bato totala bango tokotisa mona bato na bacommentaire bato ya sila bafingi oyo koto bato ya oyo koto bafingi oyo koto torendre bango service te biso oza na posa ya mosala na bango toyebi ke bango na bakoma na bamakambo na bakinga kati toyebi na biso yango bakoma kosala fier toyebi baza na bamakambo na bakinga kati bapapa 50 bapapa 65 on a rien à foutre de ça basala biso mosala batika biso ezanga ntina gros bisous na odia gros bisous na bino nyonso Ok. Moto mosusu aobenga. Allô? Bonjour. Allô Oui, allô, bonjour. Bonjour, naza en direct. Hein? Oui, oza en direct. Oui, nane nalingi kaka na intervenir mpona makambo ya sila. Omoni na vie mama, vie eza na baréalité ebele. Tomona yango souvent biso baafricain. Soki kaka moto akomi otomboka bango nyonso, bato nyonso bakóma contre moninga yaya. Oyebi ke sila chaîne na ye mpe eza chaîne ya sika. Azoluka asala nini? Amatisa chaîne na ye, okobenga moninga aza na empêchement aye te ya fozongo kaka na ndenge mabe aza motu bozalaka na ye na ndimi te na nde nayebeli sila jamais okoloba ke na boyi non ou soit alobela ye bango ke non naza na temps te mais napesi date mosusu date boye et non ke bokoma bino nyonso contre moninga tomona o meme na basila le nani sila azwaki batrophée sila omoni makambo apostaki na bainstagram na ye ke babiloko ezanga ntina babiloko ya pambapamba wana tout ça pour minimiser Oh, ah moninga bon? ça n'a pas de sens bah oui omonaki yango te sila ursile apostaki na instagram na ye babiloko ezanga ntina ye na niveau na ye te wana eza baniveau na ye te mais mama quand même tozalaka bato te yaya moninga azosala makambo na ye mpona kosurvivre bino nyonso bokomi contre moninga eloko nini elaseke sila kanda aza mabe bango baza malamu mais c'est pas comme ça bavivaka boye te na vie obengi moninga soki azwi temps te as'excuse eza te ke bino soki eza mwa clip moko boye bokomosala baclash yaya je te jure bango nyonso mikolo bazoclashaka sila mais c'est pas comme ça batika mwana bato Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.